Tolingi kobanda lianga na biso ya tongo elelo vendredi le 5 février na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mo santo. Gens du monde entier, faites une ovation au Seigneur, offrez-lui un culte joyeux, présentez-vous à lui avec des cris de joie. Sachez-le, c'est le Seigneur qui est Dieu. C'est lui qui nous a fait et nous sommes à lui. Nous sommes son peuple, le troupeau dont il est le berger. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et de Jésus qui est notre Sauveur. Amen. Amen. Kaka na kotelema tokoyemba cantique lingala 160. Yesu ndipo na mbingio walinda mingi yo kupela kina ake o taisi nangelo yemba haleluya ngana mikono Yesu matia haleluya na Yesu ngana mikono mwana nzambe haleluya na Yesu soko soko basi soko liwayo soko longwa nanga iteyo osoka kibatia wetengana oyemba haleluya ngana mikono Yesu matia haleluya na Yesu ngana mikono mwana nzambe haleluya na Yesu acha bato bakoboya olinga sata ndeyo olingi bato nyoko koboya oyemba haleluya ngana mikono Yesu masia haleluya na Yesu ngana mikono mwana nzambe haleluya na Yesu. Matonzi ebele to bondeli njambe na biso. Njambe tata na biso nkolo na nguya. Tolingi ko dzongisa yo matonzi ebele nkolo Yesu Masia. Na tongo ya lelo siliko pesa biso ya vendredi. Ete bana yo basangani nkolo pona ko yoka amaloba na yo. Bisika nyusu bazali nzambe na États-Unis d'Amérique, na Amérique du Sud, na Asie, na Europe, na Afrique mobimba. Pekati na mboka na biso Congo, nzambe tikete umokozala na bango. Kambali yangani oye bandeli kino suka nkolo, elikana na se ya nguya pe ngolu na yo. Beto zula mwana nkembo ngena suka ye tata nzambi. Di bunde ngeme yonza bana kudimba ndinga ngena nzile mambu yange. Yesu Kristo kwiza tuadisa kwiza sala ngemosi. Mutilo tuna yonza mawatata nzambi naleda tubatiani kia kulunga betu kile babantu ya masumu ni kuna bitu kina kubombi ndila bankendi yange kwiza lemfo kila beto yaka kolimbisa biso nkolo bampate na yo bazali kolanda culte oyo bisika nusu bazali nzambe tiketo limbisa moko na biso. Oh matonje bele nkolo pweto siliko limsa biso matonje bele sabuna tingeke na kutualisa kilokola ya ingemosi kufwa bantima ebeto mayindu ya beto nge bieka kilokola ya na kedika na nkumbi ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Na tango yo tolingi ko yamba lingoma na nzambe nyonso bampate na nzambe bazali kolanda culte oyo kuna na États-Unis d'Amérique, kuna na Amérique du Sud, kuna pe bazali na Europe, na Asie, na Océanie, pe na Afrique mobimba bazali kolanda lianga ni oyo bampate na nzambe mbote na bino. Mbote! Tolingi ko pesa pe mbote na bandeko na biso po ete tozwi lelo ngolu ya kosala audio lelo na paroisse ya Talangai, nde tozali na basebeisi ya Talangai, tozana la jeunesse ya Talangai, pe na basana na nzambe ya Talangai. Pasteur Sir Miekuntima, Mama Longi Judith Miyindu, bino nyonso topesi bino mbote na bino. Mbote! Ni kuna elongo lolenge nkula siliko yamba biso, tikete to sepela pona kokumisa nzambi. Nzembo na sebe. Oh Jésus, Jésus est le chemin, la vérité, la vie. Tu me viens au Père.
mingi na kilokola ya bitike kuwa verset du mois ya février et komami na mokanda ya Esaïe chapitre 44 le verset 8. Vous mon peuple, soyez sans crainte, n'ayez pas peur. Je vous l'ai annoncé, je vous l'ai révélé longtemps à l'avance. Vous le savez bien, vous m'en êtes témoin. À part moi, y a-t-il un autre Dieu? Non, il n'y a pas d'autre rocher. Je n'en connais aucun. Amen. Amen. Tokomi ko belema apona koyoka maloba na Nzambe nde tosengi na pasteur Jean Sirmier Kuntima responsable la paroisse talanga iko bondela liboso ete toyoka maloba na Nzambe. To bondeli Nzambe nkolo na biso Yesu Masia tango ebelemi oyo biso tolingi koyoka liloba na yo. Liloba na bomoi kwanga na bomoi nkolo tika ete osalela mowumbu na yo puissamment ete maloba na yo ekango na bato ete maloba na yo epesa bomoi kati na vi na biso te tozanelika ete tata Nzambe liloba na yo ezali yo ye moko liloba na yo ezali yo moko Nzambe pe liloba na yo ezali bomoi kati na bato na kombo na Yesu. Amen. Amen. Ndena yango tokoyemba lisusu pona koyamba maloba na Nzambe basebeisa kopesa biso nzembo. Na guide biblique na tongo lelo vendredi et komami na mokande ya Luc chapitre 21 les versets 25 à 27 mambo ya Nzambe nitike longoka na suka ya imesonama na mukanda ya Luka kikapu ya makumi zole na mosi pe bibuku ya makumi zole na tanu na tena makumi zole na nsambodia totangi maloba na Nzambe na kombo na Yesu Masia. Il y aura des signes dans le soleil, dans la lune et dans les étoiles. Sur la terre, les nations seront dans l'angoisse, rendues inquiètes par le bruit violent de la mer et des vagues. Des hommes mourront de frayeur en pensant à ce qui devra survenir sur toute la terre, car les puissances des cieux seront ébranlées. Alors on verra le Fils de l'homme arriver sur un nuage avec beaucoup de puissance et de gloire. Amen. Amen. Mama likambo ya semaine abiso to bandi depuis lundi ezali kolobela les signes du retour de Christ pour une jeunesse avertie. Bilembo ya bozongi na Kristo liboso pona bilenge oyo esengeli bidimbu ya mvutukulu ya Kristo samuna kintwene ya kulunga. Les signes du retour de Christ pour une jeunesse avertie. Balinga mikati na nkolo to yebi ete liboso ete nkolo azonga. Bilembo ekomonana. Nkolo akozonga. Po ete azalaki liboso awa na mokili. Tango ya botamaki na kwa kopesa biso lobiko yisu butukaka tete yadi kuizaka na toto yai na nzila ya kento na nzila ya mpevi ya longo meina nikuiza sala kisalo yana kukula beto bantu ya imbi yani mevutuka na tata
eni kuna eni ke vutu kadiaka kukwiza ya zole sabu na kwiza fundi saba bantu muntu mutsindu kele mavanga ya yandi metekela nkwizulu ya Yesu bidimbu fona kumunika tete liboso ete nkolo adzonga bilembo esengeli emonana na kati na mambo yetu nekutanga bankulu na Kristo bakina kuzonzela beto tina ntangu ina nike kukwiza bidimbu ke vana na kati ya ntangu. Il y aura des signes dans le soleil bilembo ekomona na kati na moyi pe na kati na sanza pe na kati na minzoto bidimbu ke kumonika na kati na mokili awa bato bakozala na kati na bomo bakozala na kati na mawa na koyoka makelele ya makasi ya mbonge ya ebale babantu ke kufwa na boma ina baki kuhindula bamambo baketala ya mpasi awa na ntoto isi dizulu ke kufunguka dizulu ke kubwa bambwetete ke kubwa kuna betu ketala ti dizulu ke funguka alors mwana ya muntu ke kwiza na zulu ya banuyaji na nkembo na lulendo ya yandi balinga mikati na nkolo maloba weza kotalisa biso lolenge oyo nkolo sa koyaka banda lenzi bazali kotalisa biso bilembo oyo komona na liboso nkolo ayaka bilembo ezali ebele liboso ete bilembo ya likolo emonana bilembo nani tomoni ni oyo banzala ekozala bisika nyonso ba division ekokota ba guerre ekozala me balobi wana ezali kaka ebandeli ya badouleur me na kati na yango liboso ete nkolo abima na mapata eka kati na nkembo na ye bamezonda ti bidimbu ketala na kati ya ngonda na kati ya ntangu bambwetete ke kubwa kana beno tala bidimbu ila beno zaba ti mfume kuma pene penani komase kukwiza babantu ke zakama na boma bato bako banga na bomo poete oyo bango bako mona nenu ba mona yango te balinga mikati na nkolo kozonga na nkolo ezali ya solo bato mingi atako ba chrétien bazali konzima to ko croire na yango te me yo mwana na nzambe sika ozali kolanda culte oyo yeba ete bozongi na nkolo ekomi pene pene esengeli yo mi batela esengeli obongolisa bizaleli na yo soba nkadulu yange kanenge zola tina ntangu na Yesu kukwiza na nkembo ya yandi ngevuka soba nkadulu yange soba nkadulu yange soba mavanga yange soba nzonzolo yange samuna tina ntangu na Yesu kukwiza na nkembo ya yandi na lulendo ya yandi baina nyonso metambola na kati ya bome nzambi kevuka ni baina ke kota na dizulu mebo nyonso batambola kati na bobangi na nzambe te bangonde moto bakokini na lifelo kote ezali na moto le feu éternel yindula mpangi akotengeke vuanda nzambe alingete biso banso to bika ndene yango bazali kotea biso maloba na nzambe mikolo nyonso Yesu azali kozonga bilembo ezali komonana nani tomona makambo tomoni te na mvula oya 2020 malade oya coronavirus ya covid-19 na ndenge esali kati na bato wana tu ezali kati na bilembo te po ete nkolo alobaki yango na maloba na ye kufa ekozala ya mingi bato bako yina na kufa baninge komika lokola eloko ya pamba balinga mikati na nkolo tozali komona yango nena koloba ete nkolo akomi pene pene sosa kuchanger nkadulu yange linga baninga tolongola na kati na division tolongola na kati na tribalisme tolongola na kati na la haine totika makambo oyo ezali kosepelisa nzambe te me totambola na kati na bobangi ya tata nzambe po ete nkolo abikisa biso na ntango ya koyaka balobi ete ntango wana ekokoka nkolo akoyaka kati na mapata na ye kati na nguya na ye akoyaka kati na nkembo na ye mpo na komona ye kati na nkembo na ye esengeli ozala moto oyo otamboli kati na bobangi na ye nzambe asunga biso na nzela maloba oyo te ya mpena baninga biso banso lolenge tozali kati na mokili oyo bana na nzambe nous sommes tous des missionnaires tozali appelés na ko prêcher pe na bandeko na biso bo bayebi nkolo te ete nkolo abelemi mpo na kozonga ete babongolisa bizali na bango po ete bango pe babika tika ete nzambe asunga biso pe apambola maloba na ye amen amen tosengi na mama longi Judith Miyindu moko pe na paroisse talanga iko bondela mpo na maloba na nzambe toyoki Nzambe tata na nguya nyonso tozali ko jonction matonji ebele tozali ko jonction tata Nzambe matonji ebele ya koleka na oyo nyonso ozali ko sala na kati na biso na tongo ya lelo Nzambe na nguya nyonso ozali ko laksa biso ke biso ba oyo tosi sondimi yo
tozali kosalela tata nzambe tokangama na yo na kati ya bosolo nyonso tolongo na kati ya mabe mpo tozala pembeni na yo kosalela yo kondimela yo lokola mobikisi na biso yango na nzambe na nguya nyonso mpo ozali kolakisa biso ozali koyaka ozali kozonga koyaka lelo tata nzambe ezali tozali kozela ni yango ozali koteya biso eke totika nyonso ya mabe tozala na kati ya bosolo na kati ya bolingo na kati ya bomo na yo nzambe salisa biso baoyo tosi tondima kombo na yo salisa biso nzambe na nguya nyonso kotika biso te pesa biso makasi ya kotika makambo nyonso mabe oyo ezali kolanda biso mpo ete tozala mosika na yo mosika na kombo na yo mosika na mosala na yo kotika biso atabuke te tozali baya yo tolingi ete biso nyonso oyo tozali awa oyo bazali mosika bango mpe ndasi bakoyoka liloba oyo nzambe salisa bango mpe batika oyo nyonso ezali mabe mpo ete biso nyonso to na ntango na suka tomona na likolo esika oyo ozali nzambe na nguya kotika biso te matondi mingi na liloba oyo si opesi biso tika ete ekumu na okumisama yo ozali nzambe na nguya nzambe na esengo nzambe boto tosengi bongo amen amen liboso tokanga lianga na biso tolingi koyemba lisusu elongo na basebeiste kwaku buwezi sikila mudome kama sumu oningula kubyokisika mko nani na kilokola ya bueso ya mbote ngebe pesa yoto na kati ya paroisse ya Talangai matondo tata nzambi nkembo na masika biki afutukana nge tambula matondo tata nzambi na nsalasane mutindu yayi ya wetikete nkolo yo pambola bampate na yo nyonso balandi culte oyo bisika nyonso bango bazali nzambe po ete mokolo ya suka tolingi biso banso kobika kokota na nkembo na yo nzambe maluba na yo nzwa esika kati na mitema ya baya yo nyonso pambola banzini ya Talangai pambola basebisi ya Talangai pambola basali ya Talangai pambola biso nyonso nkembo lobiko ejonge pai na yo nzambe na kombo na Yesu Masiya amen amen beto ozola kufutula matondo na beno nyonso melanda culte ya disika nyonso beno ekele tolingi kozongisa matonzi ebele na bino banso bolandi lianga ni oyo bisika nyonso bozwami nzambe apambola bino matonzi ya koleka na basebeisi ya Talangai baakompane biso na culte oyo na basali na nzambe ya Talangai pasteur Jean Sirme Kuntimana mama Longi Judith Mindu pe ba membre du bureau bango nyonso bazali awa matonzi ebele nzambe apambola biso nyonso nzambi mfumu anza yayo na likolo kombo na yo ezala mosanto bokonzi na yo eya mokano na yo esalama na se lokola na likolo pesa biso kwanga ekoki lelo
limbisa biso nyongo na biso, pela moko elimbisi biso bango na nyongo na biso, kamba biso na kati na komekama te, kasi bikisa biso na mabe, po ete na yo ezali bokonzi, na nguya, na nkembo, lobiko na lobiko. Tikete ngolu na nkolo Yesu Masiya, bolingo na Nzambe tata, pelisanga na molimo mo santu ezala na bino nyonso, banda lelo kinosuka na ekeke. Amen. Amen. Bonne journée à tout le monde. Merci.